C'est le président Kabila. C'est ce que les gens disent. Mais vu que Kabila, c'est un dragon à mille têtes, bon, moi, on n'a pas Olive abimi premier ministre. Moïse est quand premier ministre. Akobimisela biso moto oyo. Parce qu'en vrai, le président Félix, c'est le président de la République démocratique du Congo, na forme. Mais na fond, c'est Kabila qui gère le pays. C'est Kabila qui gère le pays. C'est connu. Tout ce que makambo kolukaka kolekaka kosala nani te, c'est connu. Eh, aza na majorité dans l'Assemblée nationale. Qui dit la Constitution? Le pouvoir veut dire majorité de sa premier ministre. Premier ministre azali chef du gouvernement. Ce n'est pas le président chef du gouvernement. Mais aza ba prérogative na ye. C'est-à-dire, selon le discours ya Kabila, ils vont diriger le pays en coalition. Na kosolola bakosala clique moko kino bakabola kogérer mboka. Soki nini yango esimbi te? Esimbi te, eza mwa mpasi parce que ozala de faveur ya UDPS. Na ndeni? Bazolala pongi, bazonimba, bazoronfler. C'est le président Kabila. Ekosalama te, ye aza sénateur. C'est ce que les gens disent. Mais vu que Kabila, c'est un dragon à mille têtes, bon, moi, on n'a pas Olive abimi premier ministre. Moïse est quand premier ministre. Akobimisela biso moto oyo. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Merci na bino nyonso bozali connecté bolanda biso de partout. Tika ete Nzambe alola amona bino, lola efuta bino, bien-aimé dans le Seigneur. Merci na pasteur Feza Misi à la bouche autorisé de l'Éternel na ngambo ya Zurich, na Filo Mokwa ya motema ya Bivens Domo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston. Le frère Papi Konge na tozozela toujours album Qui sera sauvé, sorti nango ezalaka, tozozela toujours le frère Papi Konge na ndeko na biso Maria Bobete Mpo Balangola ete atika ete Nzambe alola apambola esika ozali, motema ya Fernando Pedro mpe na mama Mami Munga motema papa Blaise Munga na Suisse. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na to ya koyebaki Nzambe boye tokoye lisusu ya bien aimé dans les saints. Tozali lelo na Rien que la vérité na Julo. En tout cas, masolo ya kosolola eza vraiment mingimingi ebele. Toza na Julo Mototo. Bonjour Julo. Bonjour ndeko Alvin. Bonne merci. santé. Merci d'abord ndenge opesi biso toute opportunité ya koyeba ko débattre sur certains points ya actualité na mboka na biso, et merci na bandeko nyonso baza kolanda biso libanda ya mboka. Merci na bandeko baza de partout, baza kosoutenir biso mpe baza kobenga na baappel via WhatsApp, d'appel normal pour nous demander quelques analyses sur ce que nous sommes en train de parler. Merci beaucoup. Merci mingi mpe na ndenge tolamuki, parce que sans Nzambe mobulu. Kaka ndenge olobaka lolo ezofuta, tu comprends que même ata voix na ngai, gosier na ngai eza esquete. C'est pour dire que malgré moi malaise moke, sinon on est là. Ok Jules Liloba, en tout cas actualité eza moko, hein? Na minute mbutu mbutu esalami déjà na ngambo ya bandeko na biso ya UDPS, basilikaki vraiment makasi par rapport ya badéclaration ya Laurent, cardinal Laurent Mosengo. Olobi nini? D'abord, je pense qu'il faut signifier moi quelques points. Et là, il y a cela une semaine que bandeko na biso ya UDPS basalaki certaines déclarations oyo ezalaki étouffé parce que bangai basala marche contre ndenge nini bazomona clair te, c'est-à-dire na combine na bango baza nango entre UDPS CACH na FCC. Bamona clair te. Bazomona clair te, mais bango moko bazali, il y a des gens qui réfléchissent là-bas aussi, il y a des hommes intègres aussi na kati ya UDPS. Eza kaka te basentimentaliste, non, eza kaka te bato bakenda kotelema liboso ya porte, ya grande porte ya deuxième rue, non, il y a des gens qui réfléchissent. Bangaki batelema, basala mouvement moko boye, babima lokola basalaka, batelema ba, mais il a été étouffé, mouvement yango, parce que mpona bango mpe certains, mpona bango bazomona ke non, makambo aventure oyo osalema eza vraiment clair te. Maintenant, en rapport avec le propos ya papa Pasinya Mosengo, soki lelo bandeko na biso ya UDPS eza kodéranger bango, je trouve que eza normal, mais na trouve yango eza injuste parce que na 2011, ntango papa. Mosengo asalaka même déclaration wana mpona kosoutenir Etienne Tshisekedi. Wana ezalaki l'église au milieu du village. Et lelo Mosengo azwi le même propos, nde yango abandeli, ekomi ke Mosengo azali tribal. Arrêtons tout ça, hein? Totika no basentiment, hein? Nous sommes un pays démocratique, comme on le dit, oyo moto ya moto esengeli ayeba kose retrouver na carcan moko boye. Lorsque moto amoni ke no, makambo na ye eza, amoni que il est lésé par rapport ya action moko boye, aloba ngo, il est libre. Pourquoi lelo kaka soki moto alingi acritiquer sur un truc, sur une vue ya makambo ezoleka na politique oyo eza beaucoup plus en défaveur ya population, en quelque sorte oyo cash basali cope na bango na FCC ezodéranger bato, komi tu postes un truc, des interminables immeubles ya bainsulte? Pourquoi? Mais Jules, c'est-à-dire totiki koraisonner. Mais Jules Mototo, C'est grave. Nazo comprendre te. Kami te Senko bakutaki déjà kondima ke koreconnaître Félix comme président ya Congo, mais on n'a pas compris soudain mbala moko Laurent, cardinal Laurent Mosengo, le vainqueur de l'élection présidentielle du 30 décembre 2018, c'était Martin Fayoul et non Félix Tshisekedi. Mais d'abord, bato ya liboso ya yambo bazala na badonnées que Martin Fayulu a gagné, ezalaki église catholique, non? Alors, ils ont dit donc malembe, ils ont dit jour yango pendant baélection, après baélection. Lelo nakoya boye na Top Congo, nayoki secrétaire chargé ya secrétaire général chargé na baaffaire affaires sociales na niveau ya Cenco, balobi nini ke na radio ya Top Congo FM, le comment, cardinal Mosengo, ex cardinal Mosengo auti kosala point de vue wana en tant que citoyen congolais, pas na qualité ya cardinal na niveau ya église catholique. En tant que congolais asali yango, eza normal mpona bango, eza kopose problème te. Mais nalingi mpe susu na nalingi mpe na éclaircissement, na éclaircir mwa lanterne moko wana. Heure moko mpe nazomona Cenco azozwa biso double G, Cenco azodouble biso double G. Cenco lelo, soki Rossy Tshimanga akufaka, vous vous souvenez ke ezaka mpona appel ya CLC na partenariat na opposition. Ok, bato abima, et c'est là na kati ya église nde ndeko na biso Rossy Mukendi azwaka lisasi na nzoto, akufaka. CLC ezali composante, eza na kati ya église catholique, ya balaïque baza na kati ya église catholique. Entre autres mpe parmi bango bazali baadepte, soit pas bamembre actif, peut-être bamembre passif na kati ya Cenco. Soki Cenco a reconnaître que Félix Tshisekedi comme président établi, bon, asali kaka nde kaka logique ya ndenge cour constitutionnel andimaki ye, pas accepté wana, mais ayebi vérité, ok. Mais batournure na bango ya bapositionnement wana, bayebaki baotya bato na barisque. Il faut qu'on reste constant. Soki bandimi Félix comme étant président, le fait que constitution, cour constitutionnelle asa ndimi, là c'est pas un problème. Baza bato baza na basentiment na bango, ok, mais il faut batika koma biso na mbilinga mbilinga, parce que il faut te bango ke non, Cenco a mobilisé une masse makasi à travers CLC na bamarche eutika koleka. C'est pour dire quoi? Église catholique bazali baacteur moko ya liseki te mpona baza baacteur moko bavandi makasi sur le plan ya société na biso. Baekole mingi oyo eza na Congo eza na bon été, eza baekole catholique. Le monseigneur, le cardinal Mosengo akende koloba oyo alobi wana, eza eloko oyo bato nyonso bayebi yango, ya rien de nouveau, parce que bato nyonso bayebi yango, sauf ka nde bato ya UDPS, bafanatique ya UDPS bazolinga nde kondima yango te, tandis que la vérité, elle est têtue. J'ai été insulté, j'ai été incriminé, je reçois des appels parce que tous les jours que moi je m'attaque à Félix. Et pourtant, combat na nga eza pour un individu. Mon combat, c'est pour le Congo. Je parle au nom ya patrie. Ce qui rappelle que non, ndeko mosusu aza na place wana, le roi, ndeko Fayulu, ndeko Bemba, on allait aussi porter nos critiques et nos analyses aussi. Likambo oyo toza nango lelo eza likambo ya individu te. Il faut bandeko bafongola liso. Balobaki awa ke non, mokonzi auti kozongisa 2 millions, comment, 163 000 $. Mais non, selon un document qui circule na niveau ya Facebook wana, na Facebook, le président de la République aurait Reçu du main de monsieur Yav Mlong 2 millions 500 000. Est ce que bino bamakambo? Balobi nini? Nabi ore eza document oyo eza kocircule na Facebook, ce n'est pas moi qui les a mis. Yango nde nalingi natuna motuna nanga boye: pourquoi bandeko ya ngambo ya Lamuka bazoluka bayebaka montant oyo kebimaki? Mais papa, yo soki yo, comment je vais m'expliquer? Comment yo ozwi, olakisi kaka oyo ebimaki, oyo oyambaki, olakisa yango bato? Depuis premier président na biso ya mboka na biso. Yoka sikoyo, mais lorsqu'on veut montrer aux gens que nous sommes exemplaires, il faut kolakisa exemplaire yango na nyonso, non? Moi, ce que j'apprécie pas, président Félix alobaki ya kogérer mboka oyo na bopolele. Voyage ya Kabila en étant président, voyage na ye moko ezocoûter 1 million de dollars na caisse ya l'État. Il faut vérifier, vérifier, vérifier. J'ai lu un truc bon na réseaux sociaux, bon, na réseaux sociaux na biso, où on parle de comment voyage ya Kabila, ba voyage ezalaki moyennant 1 million. Mais non, si le président de la République azongisi 163 000 dollars, mais non, azwaki combien? Toyeba kaka montant esuka wana. Ayebi soki asombaki mbika, asombaki chocolat. Non, toyeba transparence nde alobaki ya kogérer mboka avec transparence. Non, moi déjà j'applaudis transparence nde alobaki yango wana. Félix fait vraiment ce qu'on attendait de lui, mais transparence abimisa yango awa mpe avoyager. On ne nous a pas dit que nous voyager na combien, mais tant on soki non, asalaki combien? Non, toyeba korespecter quand même, korespecter peuple na biso. On ne dit pas que non, ayebisa biso ayambaki, mais faut pas faire des choses pour que média emona. Non, sala eloko nde pour eza na impact moko paisible, bato bamona que non, vraiment baotravailler. Par contre, la meilleure de manière pour que batravailler eza d'abord kosilisa liboso guerre na Est. Là, nous allons accepter que non, oui, Félix atravailler. Ya mibale, bato tocontinue toujours koloba, bato baza na ba président de la République, plutôt premier ministre de la République démocratique du Zaïre, Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Premier ministre, na ntongo tokomaka ba 10 heures boye, mituka eke na palais du peuple, akezongisa mituka. Bato bayebaki mituka leta, dollar ezwami, ebambani na se, bato baseki, babike non, mokonzi aye, mokonzi asika ye. Ye sikoyo azwi, ye mwana naye kutu azwi kutu présidence, mais les choses ne changent pas. Dollar eza komata ka nde komata. Transport kolongwa Victoire mpo koma boulevard, c'est 1000 francs, ezalaka nango 500 francs. Pardon, olingi obani makambo? Non, mais vie ekomi so bon, nazosepela bato bazoba ke non, tokokamwa, il va nous surprendre, akutaki eza na 10 milliards moko eza na banque. Moi, je ne vais pas me mettre dans baspéculation. On attend vivre le réel social. Kabila atiki mboka na état moko ya désolation. Soki bato ya UDPS bazonga koandima yango te, fo bayeba koaccepte yango ke non, baza na morceau facile te ya kogérer mboka. Alors ils doivent accepter les critiques que les gens font par rapport ya alliance ya CACH na FCC, parce que mboka eza na état moko ya état critique, hein? Omoni mboka na biso eza lokola moto azoya, bazongisa siko mai. Omoni mai esili, mais bazongisa mopepe ya mai. C'est grave. Tu peux imaginer que il y a une communauté oyo bana na bango bakenda kotanga na nkombo ya mboka na biso Congo, baza na babourse, bazovanda na bacondition bien e baza Congolais, mais bakoloba lingala te. Ah bon? Hein? Wana nani ezobénéficie? Banani na baconglomérat wana? Alors nous-mêmes, bakolo mboka, toza na bacondition nini ya vie? Mwana po atanga classe, ça c'est un problème. Fanga ofutanga na nini? L'heure est venue, Félix, les gens ont posé en lui l'espoir, mais bacombine oyo eza entre ye na FCC, tu verras yo moko outi kolanda ke non, il pourrait laisser attendre que moto akozala premier ministre, eza rumeur eza kocirculer, c'est le président Kabila. Ekosalama te, ye aza sénateur. C'est ce que les gens disent, mais vu que Kabila eza c'est un dragon à mille têtes, bokomona pas Olive abimi premier ministre, Moïse ekanga soit premier ministre, akobimisela biso moto oyo, parce que en vrai, le président Félix, c'est le président de la République démocratique du Congo na forme, mais na fond, c'est Kabila qui gère le pays. C'est Kabila qui gère le pays, c'est connu. Totika makambo kolukaka kolekaka oyo kosala nani te, c'est connu. Aza na majorité na Assemblée nationale. Qui dit la Constitution? Le pouvoir veut dire majorité nde tokobimisa premier ministre. Premier ministre azali chef du gouvernement. Ce n'est pas le président le chef du gouvernement, mais aza baprérogative na ye. C'est-à-dire, selon discours ya Kabila, ils vont diriger le pays en coalition. Na kosolola, bakosala clique moko kino bakabola, kogérer mboka. Soki ekei yango esimbi te. Esimbi te, eza mwa mpasi parce que ozala en défaveur ya UDPS. Na ndeni? Bazolala pongi, bazonimba, bazoronfler. En vrai, CACH dans son ensemble baza kosomnoler mpe baza kolala mpenza, kolala pongi ya makasi. Papa, vous avez en face de vous des gens qui ont fait 18 ans au pouvoir. Ils ont créé tout le mécanisme possible à la conservation au pouvoir. Vous vous arrivez, vous vous concertez avec l'équipe en question, vous créez bosali ba truc na bino, bozwi pouvoir. Oui, bo travailler ensemble en coalition, mais vous devez avoir aussi l'antichambre oyo kopermettre à ce que boba kodéjouaka baplan na bango. La chose que na CACH eza te, y compris même na UDPS, eloko wana eza te. Sikoyo toba nini? Eza inféodation juste kaka nde ndenge ya FCC, c'est-à-dire PPRD ezalaka kolia kodanye bapion ya baparti politique. Bamonaka, oh, bato baza makasi, to récupérer moto na bango makasi. De la même manière mpe nde basali. Et moi, je vous assure, FCC oyo ezali aza nguma oyo ameli bozwi nyonso ya mboka, amemi, abebisi mboka. Ntango bakobebisa mboka, eza prédation ya bozwi ya mboka, barégie financière mosusu ya bapoche ya bato. Naotanga yango, nauti kotanga document moko wana na Facebook. C'est pas moi qui le dis, bao baza na basite internet batanga. Il y a certaines régies financières eza na bapoche ya bato, ya baindividu. Tu peux imaginer hôtel du gouvernement, bazobenga yango immeuble intelligent. Il y a des individus atongi eloko ya koleka immeuble wana. L'État congolais n'est même pas mesure otonga eloko moko ya cher mpe garder standing eza te. Et pourtant, ce pays est riche. Na 18 ans ya Kabila ya pouvoir, acédé UDPS mboka moko oyo balinga bakogérer. Mais eloko esalanga mwa ironie, koseka moke, lorsque le chef de l'État Kabila, na bien chef de l'État passé, voilà, azoloba na badéputé bayeba kobatela souveraineté ya mboka. Là, c'est bien. Souveraineté yango ya nini? Bayeba kos'assurer na bien-être ya Congolais. Lelo nde bakomi kokonisa mpena bien-être, ntango bato baosala ba 40, ba 50 mois ya impayement, bato baosala ba 10 ans en étant travailleur, afutamaka, aza reconnu te. Banzela ezosalema, esalami na 11 heures, na 21 heures nzela ebebi. Na bahôpitaux, y a pas de médicaments, y a pas de matériaux ya malamu mpona kopesa Congolais santé. À l'époque, il y avait les Africains qui sortaient de partout pour venir se soigner na Congo, mais aujourd'hui, ce n'est pas le cas. Moi, je me demande, sur le plan scientifique, qu'est-ce que le Congo azangi yango? Soki Iran akomi kosala bamissile, ye moto aza na uranium na mboka na ye te. Si Bachinois, banord coréen bakosala baduki ya minene oyo ezobangisa baaméricain, tandis que baza na babozwi wana te. Et nous, biso tozoka nango awa, tozalika amorphe, tozokufela kozwa mutuka, kozwa lupangu, c'est tout, tandis que les autres nations bazo rêver plus grand. Dès lors que Congolais kozala toujours amnésique, dès lors Congolais kozala toujours distrait, e mboka oyo ezalaka bon. Jules Mutoto, olobi nini par rapport ya réunion esalamaki na bandeko nyonso ya FCC na Kinga kati na mokonzi yambo, ex président Joseph Kabila? Bon, réunion wana eza réunion moko eza ko, ah, Julio, parfois lorsque natali bato mosusu nde bazofingafinga, moi, ça me fait pas bon. Au départ ezosalanga mpasi na moto, mais soki nakomi nde koseka, parce que la vérité, elle est têtue. Félix Tshisekedi, président de la République, ce qui veut dire tout le ministre oyo baza, oyo bazalaki nano bakweyisi mandat na bango te, qu'est-ce qu'ils étaient? Bazalaki d'abord baministre ya gouvernement, baosala baaffaires courantes, les affaires courantes plutôt. Mais comment se fait-il kuna bango baosala programme ya président de la République evani keno akokende kotala esika nzela ebebi na nzela ya nani, ya Monga Fula, soki nzela Ngaliema, nzela ebebi, érosion esalemi wana? Mais ministre ya travaux publics qui, Thomas Luhaka, ake mambo Kabila. Le respect, la considération n'y est pas. Normalement, fallait accompagner. Eh papa, il devait. C'est qui le chef de l'État? C'est Kabila ou bien Félix? Félix. Ah, il fallait qu'il wapi? Il fallait qu'il esika mokonzi na ye azali, non, osala baaffaire courante. Mais bato ka wana, bato bamoni yango te, basangani bango nyonso likita au moment où président de la République aza kotala. Kotala nzela kuna esalaki érosion. Moto azalaki censé azala wana pour que apesa bapoint moko par rapport à baréalité mosusu ezalaki nani? Thomas Luhaka. Azalaki wapi? Na Kingakati, na chemise ya pembe, okanga photo na Kabila na badéputé nyonso. Mais azalaki ne député te, aleki ne mpe député te. Il devait être là pembe na Félix na moment wana mpona kotiki non par rapport ya nzela oyo, ndenge ebebi boye, tosalaki boye, tosalaki boye. Le respect n'y est pas. Alors yo moni nyongo. Qui dirige? Eloko fo bato nde nani azodirige mboka? Moi, je me dis, bon, comment bozoloba bongo, c'est Félix la président? Non, on ne refuse pas, mais la majorité au pouvoir, la majorité oyo FCC bazali nde bango nde bakodirige mboka. Est-ce qu'on n'arrive pas à comprendre ça? Le président, le premier ministre, c'est lui le chef de gouvernement. Action ya gouvernement nde premier ministre akosala. Est-ce que de la manière dont nani, Thomas Luhaka a posé acte wana, aza kutu même pas député, arespecte bongo kozala esika Félix azali tokende ata kuna après bakende tourner wana na mokonzi ya mboka, ake yango te, mama ayekinga kati. C'est pour dire quoi? Donc amanqué na Félix. Eza manque ya respect, eza manque ya respect, manque ya considération. Il fallait normalement attendre. Il fallait azala wana ntango na mokonzi ya mboka. Il est le ministre des infrastructures, c'est-à-dire baaffaire courante eza na maboko na ye ya ministère wana. Soit soki ezalaka te, fallait tata vice ministre na ye personne. Donc bango nyonso bakei na Kinga Kati. Okezwa pouvoir epa Kabila. Kabila eza lokola afula tala te, atali, abwaki miso, abendi, apesi pouvoir. C'est ce qu'il a fait, c'est ce que Kabuya avait dit, non? Alors faut kokende kaka kuna. Ce qui est grave nde yango wana. Ah. Oh non, vous jugez le président de la République na nakuta asali te. Bakojuge kaka par rapport à bamambo ezosala. Comment le président de la République, tu pars dans un centre hospitalier ya monene lokola Ngaliema wana? Yo kasi ngai toke Ngaliema, Ngaliema, tu n'as pas 1000 $ yo na hôpital wana Ngaliema, ya hôpital ya Ngaliema wana, tu n'as pas 1000 $ yo bakotraite na Ngaliema. La mesure wana bakende, bato nyonso baza na Ngaliema bafuta te, faki yango na Mama Yemo na sana. Ayemo, hôpital moko eyebana mesali so. Papa, kende na Mama Yemo, okutana na mutu. Moi, j'étais allé faire des dons là-bas, j'étais allé faire des dons là-bas. Il y a une dame là qu'on travaillait na ASBL na ye. Elle dit non, papa, accompagné na ketika biloko. On était allé là-bas, mais c'était grave. Au moins mutu avandi boye, mokuwa elokolo eza ye libanda, azangi moto akopesa ta nefiska quelque chose ata ya moke po ke basunga ye. Mais toi, tu pars, tu oyoki kuna. Non, le président de la République prend des décisions pas pour bato moko boye, non. Aza lokola papa aza na 26 parcelles wana, osupikela na lopango kaka moko, oza kosupikela na lopango moko, alors 25 parcelles mosusu. Mais asokipe. Il devait prendre des mesures, il devait prendre des mesures pas, il devait prendre des mesures. Bazobengaki motema mabe. Il devait prendre des mesures mpona bato nyonso. Bakosama nyonso te. Yokanisi bato baza na Mama Yo, baza na esengo na ye, bana esengo te, baza blessé, bana esengo te. Nini, ndeko na ngai? Faut raisonner pr mono. Merci, mwana mama. Abani na nini, clinique abawa na clinique Ngaliema, okebi te olobi osuta boya na Mama Yembo. Partage te kaki ada koto azala koto oyo. Okende bango kosala nini? Kotala bango po kuna ezalaki parce que ndako ezikaki, baarchive nde ezikaki kuna, maison d'archive ya mama ya hôpital nani oyo ya Ngaliema ezikaki. So na mama oketala nini? Moi, je pense que baconseiller baza pembeni na mokonzi, bazosala service, bazosala mosala ndenge esengeli te. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Mais il faut qu'il y ait planification. C'est comme si mokonzi ya mboka aza konaviguer à vue, azobata simba opakamata wapi, tandis qu'il y a des actions ya makasi bato baozela. Les gens attendent 100 jours, hein. 100 jours, bato mosusu baozela. On peut pas, j'ai suivi nani, ndeko Lézer, on ne peut pas juger un président dans 100 jours. Papa, on ne refuse pas, on ne peut pas juger dans 100 jours, mais il y a des signes qui démontrent que non, nzela oyo, ah, il faut apesa bagrande ligne déjà dans tout gouvernement ebite, bapesa déjà bagrande ligne na ye. Moi, je me dis, pour que Congo elobi, pour que vraiment UDPS bien CACH a réussi cop na ye, moi, je pense que le président Félix Tshisekedi esengeli asalisa discours mo asala, asangisa bato, a créé une comment on appelle ça, nalobaki ezalaki nini, a créé forum de vérité entre ye na peuple, ouais. C'est la plus de belle des manières ekosala ke non, a échappé peut-être, azwa quelques idées ya koyeba comment kos'échapper na eloko eza entre comme na cadre ya alliance na bango ye na FCC. Comment? Na forum de vérité wana eza te ke abengisa ba te. Bazwi bato baza bamilieu reculé wana. Président pena eza pena ke non, abomi ota pena ota 4 jours moko boye, au lieu à recevoir des individus, à recevoir bamasse ya bato, osona bango boye tekiti. Bato bayebisa ye ke non te, nzela okendaki wana te, mokonzi, limbisanga, mena loba no vérité, tala boye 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 te, mokonzi. Mais soki eza nango bongo te, ah papa, on est là, hein? Nous, on va juste regarder et puis la vie avance. Ok, mototo bazolanda biso, badéplacement ya Martin Fayulu, omoni ya ndenge bamitinga auti kosala sa? Bon, badéplacement na ye eza azosala, azobenga yango campagne ya vérité des urnes. Aza na besoin mpona vérité na ye ezala reconnue et eza normal. Mais moi, ce que je vais lui demander, ayeba juste ko asala effort moko na communication na ye, amarier souffrance ya peuple na bapropos na ye, na bamo na ye, ekopermettre à ce que les acquis mpe baza nango besoin bako se fédéraliser na ye ensemble et ekozala makasi, ekoya mpena force moko. Ouais. Moi, je pense que nde yango wana asala baplein comme asala baplein, oui, eza mabe te, mais ayeba komarier baacquis ya peuple na la danse ya bavérité des urnes ensemble, ekozala bien, oui. Merci beaucoup, Julio Mutoto. Merci, mwana mama. Maloba? Non, maloba eza nango mpena mingi te. Na peuple nde bazolanda. Juste, naza na mingi ya koloba te, juste naopesa merci na bandeko na ngai nyonso baza libanda ya mboka, baope na biso na kati ya Kinshasa awa. Na on n'est pas contre l'individu, on ne combat pas l'individu, mais par contre toza na combat moko ya monene ezali contre un système, système ya prédation, système ya monopolisation ya parole, système ya intolérance. Toza contre système ya souffrance, toza contre système ya chômage, toza contre système ya insécurité criante, tozali contre système ya corruption endémique, tozali contre na système oyo ya analphabétisation à outrance ya peuple, tozali contre système oyo nyonso toyebi kodécortiquer wana. Maintenant, pour que to arriver, esengeli toloba, on ne peut pas kovanda kimia. La meilleure de manière mpona biso toyeba kokomisa sango na biso epai baoyo baza kolinga koyoka yango, c'est à travers le micro et la caméra. Alors, nous ne sommes pas contre un individu au nom de Félix Tshisekedi, nous ne faisons que des analyses approfondies par rapport ya oyo eza komitalisa boye. Mpe na bandeko bazolesa ta na bango, soki moto alobi sur Félix, vous pleurnichez na bamessage ya kofingaka bato. Le Congo, c'est un grand pays. Bacongolais baza libanda ya mboka, bazali ebele. Toza na main d'œuvre qualifiée ya dégâts. Nous avons des docteurs expérimentés baza libanda, baozela baya kosala awa. Nous avons des grands mécaniciens libanda, ba grands ingénieurs baza kuna, baza na besoin batravailler mpona mboka na bango. Alors esenga nde awa makambo ebonga. Soki awa makambo ebongi, mboka ekende liboso. Mais dès lors awa eza mbutu mbutu, on va toujours dire pour que bayoka biso. Sinon napesi merci na bandeko nyonso. Toyeba toujours kosimba loboko na loboko. Congo oyo, si on le défend pas, moi je fais ma part, yo pesala part na oyo ya kodéfendre Congo. Soki oyo ngai nazoloba eza na incohérence, nazali zoba, ekozala mpe malamu obengi ngai, opesi ngai mpe toli te, tala nalingi na bakisolo mayele boyeboye, eza yango mabe te. Faut tozala na tolérance, non? Mais dès lors tokozwa tos'aveugler na distraction, tos'aveugler na fanatisme, vérité ekozala difficile po ekota. Je suis quelqu'un qui soutient les institutions, mais je ne soutiens pas les individus soki namoni eza kodéraper par rapport ya vision oyo toza nango mpona mboka oyo. Le Congo, c'est un pays riche, c'est un pays grand, c'est un pays immense et il faut se signaler les sols et les sous-sols. Kabila apeki yango Félix te, c'est que les gens oublient. Ah oui. Nande? Otalaki na passation ya pouvoir te? Lobanga. Apeki kaka l'espace, mopepe, mais apeki te les sols et les sous-sols. Bokoko epesamelaki te. Alors il faut asala to azwa bokoko, asangisa bagrand chef coutumier, avanda na bango, basolola. Il y a de secret ya mboka oyo. Il faut bavanda, basolola na bakumu ya mboka. Bakumu bazali baza proche na peuple, bayebi makambo nini yango ezoleka na cc bapalikama. Bandeko mosusu kokufa na Est, on en a marre de ça. On veut que les choses changent, mais il faut changer comment? On veut voir très loin l'avenir du Congo, mais comment on va le voir? Il faut que nous devenions un peuple uni au cœur de l'Afrique. Il faut que nous devenions une communauté forte au cœur de l'Afrique, au cœur du monde. Pour que la grande nation na biso. Nous avons un peuple fort, un peuple courageux, un peuple dynamique. Mais les politiciens ne viennent que pour nous détruire. Et ils ne vont pas réussir parce que nous sommes un peuple. Mongala, Mokongo, Moluba, Moswahili, toza kaka Bazaïrois, to Congolais. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Le numéro, c'est le +243 89 79 2 00 83. Merci na bino nyonso bozozala na biso, bokomi toujours koapporter biso appui na bino sur plusieurs fronts. Nous sommes là mpona koyoka batoli na bino, nous sommes là pour vous écouter. Et bao baza kosambela, bacontinue toujours kosambela mpona mboka. Bao bazocontinue kozala dans na kati ya distraction, babima na distraction, bacomprendre esika toza kokende. E bao bazali les âmes averties, bayeba komultiplier bastratégie, parce que mboka ezorisque ya échapper biso sur le plan ya environnement, COP 21, toza libanda. Sur le plan économique mondial, nous avons des richesses oyo soki etekami lelo, tokolela so nzala te. Sur le plan ya eau, mai, eau douce, nous en avons presque plus de 90% ya eau douce na mboka oyo bato baza kozanga mai. Sur le plan électricité, il y a des pays qui fêtent de 40 ans, de 30 ans, de 10 ans, de 20 ans sans que bacourant ekende pas na bango, mais nous, nous avons le barrage Inga, mais tozangi courant. Merci beaucoup. Merci, Joël Ntoto. Bonne journée na Merci. Bonne journée. Lola ezofuta nsima na nto ya kobaki Nzambe abotoko wapi. Bye.